yazwaka moto na pamba apesi etine. Nzambo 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 yazwaka moto na pamba apesi etine. Yango na potatola monene na yo Nzambe na bomoi. Boyo tombola moto talaka lolenge na yete. Boyo pambola mwana osenga ketinda na moto te. Na yebi baye bazanga elelo bazwa e. Nzambo yazwaka moto na pamba apesi etine. Na yebi baye bakelela lelo bazwa e. Mawenye Nzambo yazwaka moto na pamba apesi etine. Nzambo yazwaka moto na pamba apesi etine. Nzambo yo azwaka moto babwakisi na bandeko bana na Nzambe topesi bino mbote kokutana na biso lisusu lokola momesano na Beraka TV oyo wapi bandeko ya internet balandaka biso na www.beraka.co.uk to bato ya lopoto balobi www.cocik. Nzambe apambola bino lokola momesano toyaka na émission na biso tosungana biso na biso. Tosungana biso na biso elingi koloba ete tozali kobongisa ba erreur na ba marge ya basali na Nzambe, ya bana na Nzambe, ya ba famille ya bana na Nzambe, lolenge tozali kotambola na makambo na Nzambe. Mais lokola momesano nalingi na banda moke na ba publicité na biso to na ba communiqué na biso. Oyo azali na micro ezali wabino révérend Daniel Nimi, l'homme du moment, l'homme du ticotac et l'homme des temps. Tobosani te tozali koyebisa ete bana na Nzambe tokeba tango ekomi mabe wapi ba mateya ya lokuta ezali komima ebele mpona kolongola yo na ekelesia na yo, mpona kolongola yo na mosala na yo. Me nalingi nayebisa yo mwana na Nzambe ya solo ayebi papa na ye, ayebi mobateli na ye. Yango naza koencourage ndeko moko ozala toujours branché na www.beraka.co.uk ou .co.uk esika wapi okobanda kopambolama na bateya ya nguya na ba émission ya kitoko oyo ekomemela yo lipamboli ekofere kozongisa yo na maloba na Nzambe. Alors lelo lokola momesano toza na mboka ya Luanda totambolaki bisika ebele tokutani na basali ya Nzambe. Kasi lelo ezalaki mpe mokolo ya kitoko tolukeli bino mosali na Nzambe oyo bato nyonso balukaka mpe koyeba kodécouvrir ba oyo batondisami na nguya, ba oyo batondisami na grâce ya Nzambe bazoloba mpe kitoko. Tozali na mosali na Nzambe dore tika ete nkolo apambola. Bonjour pasteur. Bonjour pasteur. Bonjour. Boni kimia na Nzambe ezali Nzambe akosinga biso na sango tosepeli lisusu koyamba yo na kati ya émission na biso tosunga na biso oyo elekaka na Beraka TV nde bino tomoni yo parce que okoki kose présenter eza na bato mosusu bayebi yo, eza mpe na bato mosusu bayebi yo te. Mekana kose présenter pasteur oza nani, apôtre, pasteur, bishop et puis kombo na yo na perception na stati na yo. Vraiment merci révérend Daniel Nimi pour l'opportunité au Pesibiso Nanzela ya Beraka TV tokoka koya koloba quelque chose na Congo ya Nkolo. Ngai nazali mosali ya Nzambe avec le ministère évangélique de responsabilité pastorale. On a la pasteur, il y a église, il y a mission évangélique, pleine action. Ngai nazo travailler na centre Damasque. Centre Damasque, eza église oyo Nzambe apesinga mpe na fongola ba église mosusu na nzela nango. Nazali mwana na se ya makolo ya apôtre Zekateo Afonso. Ye aza leader ya communauté na biso mobimba. Nde tozali koservir na se ya lotomo na ye. Merci mingi.
papa na ngai nzambe apambola yo déjà aussi précédé na question na ngaki na tuna mais ezali esengo mingi komona basali ya nzambe ebele bazobima bongo na kolekaka mpe topesi apôtre mbote mingi nzambe apambola ye bisika azali kasi mosali ya nzambe tolingi toyeba ndenge nini okuta na yesu ndenge nini oyambela yesu eske koyebisa biso po mingi balobaka kaka nzambe abenginga mekana kososolisa biso okuta na yesu ndenge nini obanda lotomo na yo ndenge nini ti lelo bapesa o responsabilité ya kokamba mosala. Vraiment eza une bonne occasion mpona ngai po ete nalukaka mingi korépondre na question oyo saint esprit asimbi moto na nzambe ngai nakoloba boye ke nabandaki kosambela uta bomwana na ngai parce que nabotama na famille chrétienne papa na mama na ngai baki vraiment chrétien et arrivé na 1980 tozwaki mouvement moko epai na biso ya bato ya campus pour Christ bayi kote ya biso évangile ntango batei biso ba 4 lois spirituelles et wana nazalaki choriste na kati ya bilenge ya mwinda na église Notre-Dame de Fatima. Donc nazalaki choriste chante nani ba ténor et rwana de longona bana ya basi. Mais après tango mouvement ya ba groupe de prière de prière boso place na assemblée eza na Barumbu na Dodoma A24 na lupango na biso penza eza groupe de prière bandeko moko oyo bayaki nango nazobosana bakomo mpo eza jakala mais nazoyeba ndeko moko mosantu baloyenge mosantu lelo mpe nayokaka za awa na Luanda vraiment nzambe apambola eza pasteur monene asungaki biso ntango wana et ntango mouvement ya son excellence le pasteur Coutinho Fernando ye biso tozalaki ba premier élément tokendeki koyoka évangile na nzela ya ce jeune homme là wana vraiment jeunesse ezalaki na ntango na biso na kotala péché na kotia sango malamu ezalaki vraiment eloko moko extra biso tolandaki mouvement wana donc toyoki maloba na nzambe malgré tout toyambaki yesu na nzela ya campus popis maintenant tozwaka bateme te ya mai donc ngai Coutinho Fernando son excellence l'archibishop moto abatisanga na fleuve Zaïre na nsima ya CCIZ andeko bayebi Gombe bayebi kote kuna donc tozwaki bateme kuna ntango nazongi ndako nakutanaki na Christ mpo lelo naza oyo nazali moko mosusu pasteur na biso pasteur Coutinho abi tozosala jeune prière ya 3 jours tolia te naye na ndako nabandi koza na baduti anga nalia te mpo mbala liboso nalia te mais na butu naye kodeside ifo kaka vraiment nasala jeune ndenge pasteur alobi abaki na biso tolala bitoko tosala ntango naye kosambela nalali nayoki mongongo ya nzambe ebengi ngai benga dolin lamuka tanga mate katekate nalamuki ntango nalamuki mbala moko nabosanike nalamuki nayoki mongongo ya nzambe posa ya kosala petit besoin esali ngai na bimi mbala moko libanda erwana ngai nazofutela ndako na mayengi nazalaki nano jeune nazalaki ja papa asi atikaki nga deja mpo na mofutela mpe ndako toyaki na nga grand frère na nga kato donc towanofutela ndako alo nabimi nasali petit besoin nazongi nalali na nga ndo nabosani ke nayokaki nalali ntango nalali pour la deuxième fois nabusu mongongo ebengi nga dole lamuka tanga matie 4 tina lamuki na mongongo yango nayokaki liboso ntango nafungoli bible boye natali matie 4 et c'était pour la première fois nakolobaki natanga yango mpenza ndenge batangaka bible pas verset wana dona considérer ngo katangi na biki Jésus lui répondit il est écrit l'homme ne vivra pas de pain seulement mais de toutes paroles qui sont dans la bouche de Dieu donc banda jour wana tangi parole wana bandi ko sambela ti Saint-Esprit akoyuka bandi ko talisanga ke vie na ngai ekozala lié kaka
na lipa te mais na parole de Dieu. Donc Seigneur a bengaki ngai comme mutu oyo yende mutu reprendre en charge na nzela parole na ye. Voilà place appel na ngai vraiment ebanda eza wana. Voilà place appel ya apôtre ya pasteur Dolin ebanda. Bien-aimé, yo oyo obima kaka mbala moko olamuki okomi pasteur. Bien-aimé, eza très dangereux. Eza na bato bayoka mbongo ya Nzambe. Eza na bato yo baza lokola ba Samuel. Alali penza yoki Nzambe ya bengie. Tala ba preuve ya basala Nzambe oyo nkolo asala mise à part. Bongo mosala ya Nzambe nalingi na tuna muke. Différence nini ezali entre église et groupe de prière. Parce que toujours mon groupe de prière tango yé ba yamba molimo na Nzambe et puis bato groupe de prière muso ba koma iko boya ko kende na ba église. Est-ce que groupe de prière eza mabe église ezali groupe de prière eza malamu to église eza mabe ou bien de différence ni eza la katwa? Bon, merci Moutuna Nzambe. Mon différence c'est ça que na ba groupe de prière na koloba isu tozala na l'église. Tozala na l'église mais na ba bisika to banga ko fanda ezalaka sikoyo ba frère oyo bazalaka ba ancien na bondima basalaka sikoyo ba groupe moko bengisa ba frère en Christ pona kozala lisanga kozwa komemande vie de prière. Amen. Donc ezalaki ndenge wana ngo ba lobeka ngo ba groupe de prière. Le groupe de prière ezalaki normalement seulement pour rassembler des frères en Christ. Mais les églises. Les églises. Pour rassembler des frères en Christ pour la prière. Et puis groupe de prière mingi oyo lelo tokoloba ezalaki enzela pe oyo ba frère ba yeba déjà parole ba banoko te ya bato mususu po ete bazwa vie ya prière bisiko banosana et après un dimanche to banoko na ba église na biso. Donc na kati ya groupe de prière ba banosala ba service sacerdotal de sacerdoté po eza groupe de prière église te parce que nous osala ba service wana faza la mutu oyo azali vraiment ordonné na musala wana pour asala musoza ordonné te bogi ko sala ya moto na simbi eloko moko olobi wana moto akoki kosala na groupe de prière basala ka ba misala oyo sacerdoté na lingina tuna mutuna moko moto na Nzambe kasi confusion moko tozomona lelo bato oyo bazala ba ministère ba bimi na église asali ministère lokola na pesi lokola ba exemple ministère akumba ministère moko songolo pona don moko akeko sala église pe na kati kuna bazo balisa batu bazo pesa ba baptême ndenge nini ozoko mona yango ezali na liloba na Nzambe ou bien bazali hors liloba na Nzambe? Merci na Nzambe. Moni eloko soza mabe esanga mabe. Nzambe bible binzamba bengaka mabe malamu te, mabe malamu mabe te. Lelo za na ma confusion na kati ya lolenge ya kosambela. Normalement mutu pour penza bana osala service, c'est-à-dire un serviteur de Dieu. Pour bana osala musala mususu oyo lelo peut-être pas tozo sala ke so ba tindi ete ako sala moté. Ako sala moté. Comment est-ce que yo nanu ba ordonner yote mais obandi déjà ko sala neti ba obano kama ba mariage, obano sala ba saint-saint, obano sala ba makambo oyo peut-être yo ko sala te. Donc ça na kotala bu et mutu azotambula te lolenge fo atanga na ministère et mutu andenge wana tama azosala ka makambo wana ke batindi ete mona ibite so Nzamba atindela bato ndenge wana. Amen. Donc Bible dit que l'église du Seigneur est l'église à désordre. Donc ce qui par exemple Nzamba moko alingaka désordre de l'église parce que mutu oyo azotambula ndenge wana ça désordre. Est-ce que Nzamba akotambola na ye ngana ndi tata molimo ayebite na nzela ndoto mamonika peut-être na ndoto azali na kazaka na chakosi moka munene azotambola zoloba Yesu azankolo Yesu boyamba Yesu ayeba tata nini na Nzamba benga na évangéliste il faut na bana benga na évangéliste to chana maboko saka ne mwana te Nzambe po Samuel abima Nzamba lobaki epa ya Eli bongo Samuel abimaki. Mais Samuel va la place Zalaki. Amen. Nous avons pris ça sans des Zalaki. Mais pour abimasa la musala Nzambe, il faut Nzambe na Eli. C'est la même chose jusqu'aujourd'hui, Nzambe change à terre.
Yes. So mutu azobima précipitamment parce que na don moko boye aza nango aboleli mpona mutu moko boye amoni nzambe bonga mpe nga mpe na nguya nga mpe na nzambe ayebi ngai eza bongo te fo ordre ezala toza na don gloire à Dieu parce que c'est Dieu qui donne les dons mais nzambe aza nzambe ordre tolanda molongo nzela po biso nyonso tosalela nzambe avec un bon témoignage mpe mosala ekende liboso. Parce que dans la Beraka TV, ils ont des vérités. Bien aimé, yo oyo ozana ordonné te. Ba pesa yo te o bacha na église, mais yo moko banda ko pesa ba mariage, o banda ko pesa ba sainte, ba baptême. Bien aimé, zela tangwa nzambe. Nde ya kwezo mema kufa na kati na église. Normalement, moto lisanga na kati na groupe de prière ou bien na kati na organisation moko bo eza église te. Ya kwana yo kama réponse na mosala na ya mosali ya nzambe ninga zali ko répondre pona komema biso na éclaircissement pona komema biso na vérité tsamba pa molo moto na nzambe question nga mususu ezali kala to bandi komona mbindo na kati na etonga to bandi komona mbindo na kati na église makambo ezalaka te lelo to komi komona ako na lingina tuna mutuna moko balobi ete un pasteur soka bali basi 10 vierge te akokisi maloba na nzambe te tomoni yango mpenza na kati na mili pasteur moko na Kinshasa aza na basi 10 donc 10e femme 10e vierge toyebi ye mpe pasteur moto ya lolenge wana eza mpe na basali ya nzambe mosusu baza nzunga na ye balobi ete non aza na vérité nalingi na ona tuna yo moto na nzambe obengami epai na nkolo est ce que
10 femmes wana ezali mpona biso basala nzambe tokokisa yango mpo nga naza na moko peut-être nazangi 9 nakende mpe koluka 9 oyo bazangi mpona kokokisa liloba nzambe to oyo olobi ndenge limoto na nzambe. En tout cas, merci l'homme de Dieu. Les actes nazoyamba mona avec beaucoup de douleur. Vraiment makambo kolezola dans l'église encore. Bon, moni le sujet du mariage, là sujet moko d'abord est très complexe. Batu bali ko se référer mingi na ancienne alliance. Ba makambo oyo ekomama kuna. Bango lelo bazo ko appliquer dans l'église. Or, Bible dit ombre. La réalité se trouve en Christ. Et tout le monde mariage, na ndenge batata na biso bazwaka mariage bo bango lokola tata na ngabala ka basini satu bo nazalaka pe bien bo ngando lokola nani soki Salomon azaki bango soki 1000 bo ngape Salomon lelo non. Bible lobi na biso na kati ya livre Galate que biso na Éphésiens qui sont biso mariage donc baso comparer et Jésus na église. Donc c'est ça l'église. Le mariage est comparé entre Christ et l'église. L'homme et sa femme, Jésus et son église. Donc le monde va dire que Jésus aza mobali moko na ba église. Non, église a moko parce que Jésus Christ a sauvé le Seigneur. Nous avons molimo simple, nous avons la parole moko. Nous avons la foi moko, nous avons l'espérance moko. Donc les faisans de l'obano, mais ce qui est un pasteur à se défendre le Kouana qui est la pasteur à solo à fois pour jouer une femme, c'est une abomination. C'est contre la vision de Jésus lui-même. Jésus soit il à l'obano, n'a évité. C'est quelle base il y a évangile pour fonder le Kouana. Tout ce qui a déjà une aspiration à échapper. Avec le Kouana. Mais muto penza zo bana nzamba tamula ndenge Yesu alinya tamulela akoki jamais kozana 10 femmes a marier bango no azwa bango le pasi na ye eza kutukoleka ngakolo bate na za publicité te soki oke na ngambo bandeko wana kuna ya ngambo mosusu bango baza na limite soki ya 5 femmes mais comment d'aller à 10 femmes et ça le magateur alléluia ça le magateur ça c'est une chose condamnable. Il fallait partout oyo nzamba tombo ina mboka ils doivent défendre la parole. Amen. C'est là où se trouve maintenant la mort dans les pots. Amen. Donc il wana et au bon fils des prophètes fait église et silinguya. La mort est dans les pots, bien-aimé peuple de Dieu. To lamuka, to keba na ba distraction ya internet, to keba na ba distraction lelo oyo lilo ba nzambe bebi parce que YouTube ekoti. Parce que internet est ali et je compte na banda kuna biso na ba portable na biso sans autorisation bien mais soko zongi 10 ans passés au komona ba makambo ba internet ezalaki te ba bazalaki asidi na maloba na nzambe mais lelo ba tozo yoka ebele tala bolema na kati na église un pasteur avec 10 femmes na yebite interprétation ya Bible eza ndenge nini na yebite ndenge nini mtu anazo ko concevoir les 10 vierges bazolo bateke yo pasteur oza na 10 vierges bien aimé eza bolema mais eza kaka yete to yoki pe pasteur eza na ba pasteur lelo tozolo belaka ba ministre nzambe eza na ba pasteur mususu bazali na ba femme de ministère donc à part moi sine ya ndako lokola ngai naza na mama Mikael mimi nanga mais naza susu na femme de ministère otokendaka ne ba voyage oya aservaka nga na bilo na éviter pasteur donc soki yo pe ozana ye femme de ministère kwa sungaka yo non moi je peux pas le faire non ça la parce que nous na éviter c'est quelle base femme de ministère ngolo bando bali moi simoro kuyi alika kolamba na kusini alika kupamusa ndako alika ko servir yo lokola marte donc faut na pembeni siko Maria ou va nasema kolona yo ayo kakanza la tout il faut ne se comprendre mais c'est ça va désir chacun. Amen. On a marié na une seule femme vraiment maman Esther
c'est mon unique époux. Zamba Papola, il nous peut se faire Vraiment, merci papa. Nous avons moi, papa Daniel, Aïba qui m'a l'oubli en Zambie. Amen. Naïna m'a formé. Naïna, il a accès parole. Naïna, même l'élo a té à Kassamamaram. A Kena à la bicycle à Kassamamaram. C'est ce que moi, c'est non, ils ont appris moi, ça m'est forme ton épouse. Elle deviendra une femme de ministère. Et ça, c'est que moi, c'est bon, papa, surtout, les années pour ça, c'est la pour ça. ezali baposa ya nzoto bandeko botika kokosa biso pasteur obandi ko défendre bible obandi ko tordre la parole de Dieu pour loba ete basi misatu ezana problème te mibali misatu ezana problème te vraiment tozali ko chiter pour natana biso makambo koloba eza ebele média c'est de l'argent donc tala batrola ya boye tu ego découvrir ba pasteur aboy na mboka Luanda nzoka nde baloba pe vérité nzoka nde batato la fale tozala na makambo koloba ebele pasteur ta ezokende kosila okoki koloba nini mpona bapasteur oyo bazotambola en désordre au sein du ministère oyo bazofingisa baninga mosusu bapasteur. Il y a encore du temps. Jésus peut faire encore beaucoup de choses avec toi. Si Jésus vraiment t'a appelé, si, je dis, mais si c'était le Seigneur Jésus-Christ qui t'a appelé, il a un plan merveilleux pour toi. Amen. Merveilleux pour ta vie sociale, merveilleux pour ta vie ministérielle, merveilleux dans tous les domaines de ta vie. Amen. Le problème qu'on vanda na oyo nzambe ayebisaki nzambe akuta yo na eloko wana yango nde abengela yo. Amen. Kobakisa kolanda baninga koya sala inga pe na sala eza intérêt te ngana kanti soki mutu ase confie mingi epai na nzambe nzambe osala ye ngolu mpe akovisite un jour mutu na mutu aza na ntango na ye. Vraiment kolandisa ndenge mosali na nzambe Doran lobi bien aimé tokomi na suka ya émission na biso tolingaki tozwa nanu basalutation oyo pasteur Doran azali nango mpona bandeko azali nango epuis nga na clôturer na liloba ya suka pasteur. Napesi mbote epai ya apôtre Zeka Teyo vraiment place nazolanda ngai nzambe apambole mingi mpe nakobosana te archevêque Coutinho Fernando mbote ebele topesi ye mpe mbote ebele napesi mpenza mbote epai ya mwasi na ngai na bana na ngai nyonso epai ya bana na ngai nyonso ya molimo vraiment mbote mingi kobosana te nazosouhaite vraiment beaucoup de fleurs na pasteur Daniel Nimi na mama Abigail Nimi donc nzambe azwa lokumu bandeko baza na posa balanda ngai peut-être contact eza 923 42 87 57 923 42 87 00244 après 923 42 87 57 donc même na Facebook naza na kombo na ngi na ma Pedro Alvaro kokutanga pe merci vraiment tokomi na suka ya émission na biso tobosani te vraiment comme momesano toza na Beraka TV ba oyo nyonso balingi kolanda intégrité ya masolo na biso kota na www.beraka.co.uk et puis tozali kopesa mbote napesi mbote na bana na ngai nyonso oyo nzambe apesi nga grâce Daniela pe Rema oyo azali successeur ya mosala oyo nzambe apesi biso na bosani te kopesa mwasi na ngai mama Abigail Nimi que j'aime beaucoup et puis na pesi lingomba nyonso ya Beraka na communauté kubanda Kinshasa kino na Angleterre mbote bele na bilili tozalaki na Yemei l'homme oya balasaka image ata simbi piété Yemei pasteur Mathieu Maduka oya zo simba bilili et puis na kati na micro tozalaki na révérend Daniel Nimi na pesi ndeko nanga mwasi Clanique mbote na pesi mama Esther Vangu mbote na pesi basali nyonso ya nzambe ya Angola bisika nyonso na mokili mobimba mbote nzamba mona bino tokutani next time ciao na émission mosusu bye.
namoni pasi Yesu nanga kufinga kuchula pe kutungama nalembi ye nabandi natika mosala na yo namoni pasi Yesu nanga kolo yaka kusonanga kofinga kotunga pe kocholama kolo yaka kusonanga nalembi nabandi natika mosala na yo kolo yaka kusonanga liloba na yo esimbi motema nanga elobi kampiko mema ekulusu inosuka nde okuzwa motole na yo ya kembo kolo tala motema nanga ezoki yawe yaka yaye okausa pota nanga ya motema papa nayebi ete mino ya mwana ebimaka na butu na tongo tomonaka ebongo soki likolo eyindi elakisaka ete mbula elingi enoka lelo likolo ya bomoi na ngai eyindi ekomi ngonga na yo Yesu onokisa mbula efase condamnation asilisi botutu kolelesi consolation na ngai aefase condamnation nyonso ezongi ya sika na ngai consolation na ngai kolo Yesu efase condamnation asilisi botutu kolelesi consolation na ngai aefase condamnation nyonso ezongi ya sika na ngai consolation na ngai